En tout cas, toza toza bato tolandaki bato bamema biso na nzela mosusu mais nga moko natalaki naza musicien carrière na nga musique bolimbisaka na oyo elekaki na en fait ezalaki facile te mpo bandimaki na kozonga hmm. nazalaki na poto esundike na kozonga moto elekaki ntango monaka na ya kolala nayebi ndoto nayebi wana ya olali osuti kotala longa te na poto nga nakozala ndenge nini bamasta babeta na états-unis nga naza ndenge nini problème ebanda famille na nga etikala oyebisaka bango atikala na poto te premièrement ntango naosala musique na nga famille na nga ezalaki wana banda omona ozomona bien ke namataka avion te nakomomata avion famille na nga ezomona nazalaki na voiture te nakomi na voiture famille na nga ezomona nandimi te ke famille na nga ezala vraiment na idée ya koyebisa nga ya kopose nga loi na mosala na oyo osala nga bien hmm. ezala mpe na fox wana te omoni oyo nafandi na poto boye hmm. ekolisi nga makambo ebele sikoyo conscience na nga take musicien na na talent na na vision nakoboma carrière na nga te hmm. ozolukanga bavalise na yo na mokanda na poche to ndeni nga naza villageois place na ali ntango tokenda koluka mosala na entreprise hmm. toyebaka nanu te ke est ce que nakokoma lobi pdg to hmm. nakokoma cadre toyaka koluka baboulot na entreprise toyebaka te ke nakomata avion nde nakokende poto ebele mpe na tobaki na bango tokoti yango na live music mhm. ti lelo no bake poto te elongo banike famille bango bashor bakongolo baolema na comprendre ndenge ke nakendaki kuna kesango nazongi kaka mpona sala musique en tout cas bon en fait nga nakonele bango te mpo eza na moto ya liboso na cope yango na congo hmm. en fait na moto moko na mérité quand même courant et puis oza moto baokimiso bango na olela hmm. ah te bozongisa nga te tobimi deya tokende te nabisi te bozongisa nga bozongisa nga en fait ezalaki volonté na nga ti nanga lokwa lelo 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 boye kanga data lelo nakozala guide ya makambo oyo nasali na mboka omoni hmm. lelo bato baoleka na batele baosalir maestro na bato wana tellement baza ba ignorant okokondane ignorant te po ignorant aza moto ayebi te fo olakisa ye hmm. hmm. suks ata oumela mai fo panzaka mpe suks nga moko na bish tokosala makambo te ekoko donc frata vraiment toi na vie on peut dire tout ce qu'on veut merci moi je trouve que c'est un congolais à encourager et à féliciter merci je suis venu voir ce qu'il fait et je suis franchement fier de lui donc euh, bonne continuation omoni vie na efrata bonne continuation congolais faut linga nanu congo na congolais botala vie auti auti kisasa to faire venir ye mpo découvrir magasin efrata mm. donc toza ma vie azosala bashopping na ye azali très très à l'aise vie efrata moto wana efrata dadi lukombo omona eza tobima moke tolakisa bino toza na efrata efrata C'est un Congolais encouragé et à féliciter. Allez, c'est bon. Efrata monte, Efrata monte. École chrétienne Le Rocher déjà bafongoli baporte na bango mpo na bainscription 2022-2023 na badirection na bango nyonso. École chrétienne Le Rocher ezali cadre agréable mpe dynamique mpo na bon encadrement na bana na biso. Eza na section lokola crèche mpo na bana ya moins de 2 ans, maternelle de 3 à 5 ans et éducation de base de 6 à 13 ans na filière francophone mpe anglophone. awa basalelaka programme national enrichi mpe amélioration na matériel didactique oyo esengeli eza parmi bameilleure école na afrique mobimba direction générale ezwami na commune ya limete 10e rue industrielle 22c Nous sommes là euh, en partenariat avec le ministère français de l'Éducation. qui a apprécié la qualité de notre enseignement et qui veut maintenant nous intégrer dans les écoles consulaires de la France. Notez bien, inscription eza ya ofele. Au niveau de, des inscriptions de la nouvelle année scolaire 2022-2023, la différence est que nos inscriptions sont totalement gratuites. Elles sont gratuites. Pourquoi Parce que nous tenons à, à, à ce que euh, tous les parents euh, et tous les enfants euh, accèdent normalement à la bonne éducation. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djonga de awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga 2. Weekend boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN, Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Excellent week-end à vous tous, euh, chers amis fidèles internautes. Bienvenue sur Africa Info. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir euh, nombreux. Nous remercions également tous les amis de Franck Stema et Barbi à travers le monde. Merci de nous rester branchés. C'est l'émission euh, Face à Franck qui reçoit pour vous aujourd'hui Kenyan Nambunda, l'artiste percussionniste de Fabregas Maestro de Villanova. Et ce sont des artistes, il est parmi les artistes qui ont formé le groupe Villanova University en France. Et ils ont bien sûr enregistré un seul single, euh, une chanson dansante euh, avec le titre Mata Kilo. L'artiste a décidé de réintégrer le groupe Villanova de Fabregas à partir de l'Europe. Aujourd'hui, mesdames et messieurs, je vous parle et je vous confirme que l'artiste Kenny Nambonda, le percussionniste, est à Kinshasa pour faire son travail, pour poursuivre bien sûr sa carrière aux côtés du maître Fabregas Maestro. Sur ce plateau, Kenny Nambonda. Kenny, bonjour. Bonjour. Bon retour au pays. Merci beaucoup. Bienvenue chez nous. Merci beaucoup. Congo, c'est mon pays à moi. Donc, euh, dans le plaisir, il y a que remercier la villageois, on est na mboka na RPC. Voilà, et Congo, c'est mon pays. Donc voilà. Africa Info Yambio, avec tout le plaisir. Merci beaucoup. Merci beaucoup également à Nayo, premièrement, l'opportunité et puis et merci Africa Congo. Africa Info. Euh, Africa Info. Et, et du coup, merci à ma villageois, à ma villageoise nyonso, partout dans le monde, dans la Et voilà, toza na mboka na biso mabele mame. Kende na mbonda, na nayeba nde tozosala boye lelo na Kinshasa. Après combien de mois à peu près en Europe? 8 mois. 8 mois na Poto, après 8 mois tu es de retour à Kinshasa. Na plateau nde tozosala no boye. Na nayeba impression na ya liboso ntango avion ya atterrir na aéroport ya Ndjili. Oye oleki na immigration na aéroport international ya Ndjili, ozwi babagage na yo, obimi libanda, omoni bavillageois na bavillageoise. Impression ya Kenya ya liboso ezalaki nini? En fait, impression na ngai liboso Nazalaki na joie, nazalaki na esengo ya komona ba frères na nga, bandeko na nga to tozalaki na bango ensemble, ya kolala na aéroport mpona kozela nga. Premièrement, nakataki vol à partir ya Istanbul, parce que nazwaki vol na ngai ya France direct ya Istanbul, Istanbul Kinshasa. Kinshasa. À partir ya Istanbul, nakataki du coup vol. Ezalaki faute na biso te, ezalaki faute ya bango moko. Avion à partir ya France, tolongwaki na retard ya une heure. Ntango tokomi na Istanbul, c'était compliqué pour nous. Et puis voilà, tozalaki obligé ya kozela bachanger vol, bachanger biso vol. Et puis après wana, toyaki kozwa vol ya Kenya. Vol ya Kenya. Olie kozwa Turkish. Turkish directement Kinshasa. Mais bozwi nde sikoyo Kenya Airways. Tozwi Kenya Airways, tokei na Kenya, Nairobi. À partir wana nde tokozwa vol, nakozwa vol nanga directement Kinshasa. Donc na remercier tout d'abord baimmense bazalaki wana elongo mpona kozela nga, mpona koyamba nga, mpo ezalaki prévu, falaki nakoma depuis le 24, mais compte tenu ya bavol, du coup nayaki kokóma le 25. Mais bavillageois na bavillageoise tout bazalaki wana mobile mpona koyamba artiste na bango. En tout cas, pour moi, c'était plaisir pour moi nde na nazalaki na bango, komona bango su bongo, kolala na aéroport mpona kozala mission na bango. Pour moi, c'était un plaisir pour moi. Et moi, je rentre au bled pour continuer mes affaires. Très bien. Toza na yo, Kenny na Mbonda, lelo, parce que il faut bato ebele. Entre temps toannonce bato tozoyamba yo, il y a eu tellement de réactions, il y a eu tellement de questions, il y a eu tellement des émotions, parce que tout le monde te. Et on dirait eza moins rare na musique congolaise, artiste ake poto, a décidé atikala kuna, mais après réintégrer groupe na circonstance oyo surtout bino yo osaleli yango personnellement. Oza à féliciter pour beaucoup, mais d'autres, il y a aussi ba réaction contraire. Alors, Kenny na Mbonda, combien d'années, ce qu'il faut tanga lelo tiana 8 mois nyonso wana kati oyo osala pembeni na Fabregas Maestro depuis okota Villanova? Villanova te, Light Music. Light Music. Ah, yo oti kutu Light Music. Biso toza bato outi mpena na lighticien, toye ti ba villageois. Tu vois, donc okocompter ba combien d'années déjà? Bon, nga déjà ba 10 ans. 10 ans pembeni na Fabregas Maestro. Ouais, c'est pas facile. Pour moi, c'était plaisir pour moi kozala entreprise moko bo moi lelo. Soki oza moto, oza travailleur moko, botravaillaka bien entreprise moko, soki ozwi bane ebele, c'est-à-dire oza na mosala. Oza élément malamu. Donc voilà, tosupporta mpe makambo ebele. Obeti biloko nini ya succès, biloko oyo bato bayoka mpena ebinisa Kinshasa? Eza kutu yango, eza kutu ya koloba ta. Opalola tu. Ntango bavillageois, place to bazali, ntango bamona Keni na Mbonda naza awa, bayebi ke badansa baya mado. Danse na yo. Danse bazikila. Ya yo. Danse nzoto ebina te, lokolo ebina te. Ya yo. Ozomona, tosali bafruit ya malamu. Donc au-delà kobeta mbunda, oza mpe chorégraphe, opesa badanse, mokili mpe ebina yango. Mpo badécouvrir yo kati na yo wana, premièrement, col orchestre wana efalaka na game wana, parce que lelo mpe baorchestre nzoko ndozoloba na se mponi oza émotionné. Non, émotionné te. En fait, eza en terme oyika mikili te, kuna bakangaka te te, parce que oyo oza plateau, olingi bobimisa voix po esala biso bien. Merci. Du coup, ezalaki bongo. Omoni, kozala pembe na leader lokola guide la génération lelo, maestro Fabregas, papa Moelon, aza moto moko boye abimisaka bato mpe baplan na nzoto, parce que ye moko aya na pinch. Omoni, okozala mpe ozana mpe leader, oyembaka no, mais pinch wana mpo oyebake moto aza na plan bimisa ye ti eza mpe grâce na ye. Pinch na ye atransfert yango epa na nga mpo nabisala mpe danse ya mando. Ezalaki cri masa na nga seda 4, napesi ye mbote, babon weekend place azali. Ayaki na cri na ye, du coup ezalaki na danse te, nde mbala moko ba abi te: président, na idée mo awa na cri oyo osala mwa dio ndika na mpo mayeso aza aza cœur ouvert. Apesaka chance. Ye asalaka bastar. Abi akokodi ndika na natelemi wana, na meki boye, pa ezwi bato to bazalaki wana, pa telema moto babloki. Donc ezalaki plaisir mpo na ngai ya kozala leader moko ya bongo oyo aza na Ouverture d'esprit. Oui, azosentir ke moto etele olinga asala eloko boye, mais peut-être naa na baempêchement ye mobimiso yango directement. Donc nakosala danse ya Mado, c'est la capo asalaki cri. Et puis na kati ya danse wana, maestro Fabregas, tellement aza maître, alingaka te baganye. Aye asalaka nini? Te, kokoni ekoganyenga te. Malgré tout ça, ye mpe moni choreo tobinaka pataka pataka patakata bru paka pa bu ana maestro. Basangaka te, okoganyenga te, malgré koko osali danse, bato to babloke motu, mais nde oyo tokutaka nango mwa chorégraphie oyo. Donc aza mpena maître. Donc babengaka ye maître pamba te. Lelo lelo bazobenga ye le guide suprême. Lokola ozalaka na light music, okobetela biso histoire d'abord ya light music et pourquoi tokokoma bavillageois pendant que toyei na biso balighticiens, mais toyokoma bavillageois nde nini boreprochaki? Parce que ozalaki à l'époque na light music na nkombo wana, mpo oyo tobaskile na village. Et en fait, light music ezalaki ensemble na bafrère oyo tozalaki na bango. Mais après avoir ya bavague kaka ndenge eyaka, bafrère mosusu badecidaki basala banzela na bango, tellement maestro aza na cerveau, aza na bongo, atali ke bon, balaéticien ebele basalaki bachemin na bango, balongwaki, basalaki badécalage, basala bagroupe na bango. Du coup voilà, maestro atalaki ke bon, na moment oyo sikoyo bato na tikali na bango, batosala université moko boye, kombo tona benga yango Village. D'accord. Donc en fait, université wana eza lokola ntango babengaka Villa Nova, Villa Nova eza lokola université ensemble, tu vois. Donc yango esalaki ke lelo tokoma na villageois, omoni, à travers mpe ya makambo mosusu ekomaki badépart, esalaki ke bon, lokola balaïticien basali biso déception trop, topréféré tosala nouvelle vague ya sika na nkombo ya Villa Nova. Très bien. Ba bon moment nini passé pembeni ya Fabregas en 10 ans? Makambo nini mpona omonaka keno te oza bamoment moko boye emarka vie na ngai pembeni ya Fabregas? Ah, ebele. Ntango biso tomoni bale misato, osala biso bien. Omoni déjà koleka place moko oyo bazobelela yo to bazobenga yo, eza c'est pas donné à tout le monde. Bamusicien baza ebele, oyo mpe bayebani te. Surtout bato ya nsima, ezalaka facile te. Instrumentiste ezalaka facile te. Instrumentiste eda abwakaka bato te, ayembaka te mpo bayeba yo. En tout cas, plaisir mpona ngai ezala mo premier maestro Fabregas. En fait, il y a alors la projecteur na place ya molili. En fait, côté mo molili ezalaki ye éclairé, omoni bango eloko ozalaki nango besoin. En fait, ye eza projecteur ya bavillageois. Ata molili eza, ye soki apeli bango, bamoni bato tout. Si, si. En fait, eza bongo. En tout cas, plaisir na ngai ya trop eza ke maestro ayebanisanga na mboka. À travers ye nakoma poli, à travers ye mon éducation tozwa yango kaka na ntiki te, tu vois pas? Oui. Invitation tozwa yango kaka na ntiki te, tokozwa yango mpe na place na mosala, ndenge directeur ya entreprise azokamba bino, okomi mpe mayele. En fait, kozala pembeni na maestro Fabregas, mpo na ngai eza effort moko boye. Et donc bien na ngai wana ozala kaka jour au jour ata pembeni na ye, parce que aoriente nga makambo ebele. Bamauvais souvenir eza nini na 10 ans wana? Bamauvais souvenir eza kaka bamauvais souvenir eza bamauvais souvenir. Mitengela biso ngo, ozala na biso gentil, oui. En tout cas, mauvais souvenir eza kaka ke soki olingi ozala na problème na maestro, eza kaka ke Te, natuni yo ndenge Fabregas azalaka te. Natuni yo bamauvais souvenir oyo traversé en 10 ans pembeni ya Fabregas maestro. Non, ba mauvais souvenir mpo na nga, na bandaka kokanisa ezalaki ba mauvais souvenir, or ezalaka ba mauvais souvenir te avec le temps. Na bande lisusu, okutana na likambo nini ya mabe pendant 10 ans pembeni ya Fabregas? Likambo nini ya mabe okutana nango na vie na to na carrière na yo en étant musicien na groupe Light Music to Villa Nova oyo ya Fabregas maestro? En fait, likambo ya mabe, likambo ya mabe mpena te, mais eza réalité ya musique ezalaka. Voilà, ezali Surtout likambo mabe wana eza autre chose. D'accord, réalité nini ya mabe okutana nango? En fait, mpo na nga, nayebaki ke ezalaki komaki na époque moko boye, parce que tozalaki na confrère na nga moko, tobobeta na ye. Du coup, ezalaki na ntango nga nakutaka bango. Du coup voilà, nakutaka bango, toyaki mpona koluka boulot, ndenge moto alukaka boulot. Nazalaki na savoir na nga, nazalaki nango, malgré nakuta bafrère na nga balaki wana, mais boulot na nga esalaki na marqué eloko mabe na ntango boye. Esalaki voyage moko boye mpo tikali bato mosusu bakei. Ntango na sikoyo, tellement oza musicien, bato kaka nde balobaka ke ah, nde nini osali mpe batiki yo? Wana bibandeli wana light music. Wana light music. C'est vrai, taboche ntono voyage mingi koleka yo. Donc voilà, et c'est vrai, na light music ezalaki bongo. Après avoir eyo osalaki, nazalaki mpe na bavie na nga lokola ba PDG Maluma Avoka, le dragon de la monnaie Serge Makila. Bavie wana bandopesanga baconseil trop, bandoba te, omoni miziki, musique ezalaka nango kaka boye, bato okuti eza nango problème te, avec le temps j'ai osala nini concert mbala moko. Parti ya wana nayebi omona onge non, eza ba mauvais souvenir susu te. En fait, ebandaki kokolisa nga dimension ya boulot. Donc bandeko bavoyage, biso tokolala te, il faut na continuer batravail yango nde avec en fonction travail wana yango ekosala ke emema yo mpe kote bafrère wana bakei. Donc en fait, mpo na ngai, naobi yango eza ba mauvais souvenir te. Tobanda kokanisa eza ba mauvais souvenir, ok, lelo baretombe yango, ok, ezalaki ba bon souvenir. Très bien, esalaki eforge yo lelo okoma kende na mbonda. Nazala oyo naza, Europe, Bruxelles, Paris, Suisse, na baluki baluki bamboka wana. Esali bien. Esali nga plaisir. Kende na mbunda, tovandaka na mboka oyo. Je salue mon ami Serge Simba, Double S Prod. Napesi mbote. Abenga ngai, ouais, na Lyon. Simba, Double S Prod. Abenga ngai: "Frank Stema, oyo eza motu na nga, naotindelo sport oyo ede ngai. Et puis motu oyo nazotindela sport wana eza ya motu na yo." Nayebi nani nabisinga, Fabrigas maestro. Bia bon, afo ya kobeta awa na Lyon. Nabi oh, ye moko showcase tondela bi te na groupe. Nabi ok, ezali bien. Tobanda sport, tobandi kolandela makambo ya visa na bino titititi na liste wana bato bavoyageaka. Kende na mbunda retenu, tokoki koyeba lelo kende na mbunda ntango boapprendre déjà, ntango bandi kotapasi. Nazalaki deux trois fois na répétition na bino, bozopréparé concert wana ya poto ya Lyon. État d'esprit oyo bozalaka nango à l'époque ezalaki état d'esprit nini? Parce que ezalaki première fois bokende poto, première fois boprester na ville moko ya Europe comme Lyon. État d'esprit bozalaka nango? Et en fait, ntango tobandaki badémarche na biso ya administratif mpona voyage na biso, côté tozalaki, toyebi no, premièrement toza bamusicien, tozokende kosala, tokende koprésenter culture na biso libanda ya mboka. Très bien. Donc mpona nga, nayebi ke nake na servir groupe et puis nazongi. Yango nazalaki nango na motu na nga. Et en fait, bacondition de bacondition mosusu oyo tokutanaki nango kuna eza bien prévu, oyo tokanaki yango te. Très bien. Nini esalaki ke kende na mbunda azala parmi bapremière personne oyo bakimaka Fabrigas maestro na poto? Nani akimisa yo? Eloko nini emotivaka yo otika leader oyo bandaki kolenga mingi, groupe oyo bandaki kolenga mingi, opréféré kotikala na poto? Du coup, pour la question wana, répondre yo, et naza première moto te oyo. Parmi, naye parmi. Parmi bato bakitaki. Ya liboso. Wana ezalaka mpona koéclaircir. D'accord. Internet. Bakokataka parti wana. Voilà, problème te. Et du coup, tozalaki biso tout ensemble, ambiance ezalaki, tokomi Europe, parce que biso to bapremière vague oyo tokomaki mikili. Voilà. Tosalaki scale. Ezalaka yo? Tokomaki, tovoyageaki bata premier groupe eza Ndato Bas et Francesco Totti et ngai, danseuse Philo et na petite Christelle. D'accord. Bon, vague wana tokomaki liboso, ezalaki bien, bayambaki biso bien, tokomaki bien. Après, deuxième vague paye, bamaster na ye, banani bani, tozalaki biso to ensemble. D'accord. Après bamekolo, première concert il fallait tobeta na Double Mix, ezalaki rapporté par rapport ya bacombattant. Donc tozalaki prévu, fallait tochanger date, tobeta, totiango na date mosusu. Bochange date, bochange mpe na salle. Tochange mpe na salle. D'accord. Ezalaki prévu, ezalaki bongo, parce que fallait tobeta na Double Mix, salle oyo eza na valeur ya 5000 personnes, eki kosalaka série combattant, esalaki ke tochange salle. To rapporte na jour ya concert. À partir wana nde ba idée ya bato ekomi koya. Ok. Famille, ba master, batuka ya groupe, bebe banana. Famille na nga etikala oyebisaka bango atikala na poto te. Premièrement. Ntango naosala musique na nga, famille na nga ezalaki wana, bando omona. Bazomona bien ke namataka avion te, nakomomata avion. Famille na nga ezomona. Nazalaki na voiture te, nakomi na voiture. Famille na nga ezomona. Nandimi te ke famille na nga ezala vraiment na idée ya koyebisa nga ya kopose nga loi na mosala na oyo osala nga bien. Ezala na fox wana te. Mais à travers ba fan club, toyokaka mpe bango trop. Po nakoyoka fan club trop ke famille na nga. Ouais. Tu vois? Ouais. Parce que bango zala bango quotidien. Hein? Bango nde tozalaka bango toujours. Et ça que maestro akendaki showcase moko na akendaki showcase moko na na Suède. Na Suède. Na Stockholm. Ouais. Biso totikalaki tozalaki wana bien tout le monde. En fait omoni bapaya misusu mpe baya kotala mpe bato mosusu mpe azoya azosola na yo réalité ya vie, mosusu mpe azoya azokotama ba en fait ye aza na ye tellement aza ignorant, ayebi te peut-être bakoutilize ye ke yo loko okendaka kuna sola bana mai, mais bango basala nini, baocamoufle. Omoni eyosa ntango na première concert ezalaki tobi na bible erataki, tokomi koyoka makambo trop. Déjà bato oyo bazalaka pembeni na yo, soki yo oza babeti moto moko vaccin eloko moko boye, ata eza lokuta, ondima. Ata okende omona nzela otomonake, ah, Frank Tema esali na boye, mais eza vaccin lokuta. Mais tellement moto wana azalaka na yo lokola bacameraman na yo, image ya bien, bayebi yo bien. Donc ya cameraman no moko so abetinga eloko moko boye, eko otutanga mpe, ah, c'est que Frank Tema abetinga. Est-ce que okozala na biso clair lelo, Kenyan? Parce que omoni dossier na bino eza dossier moko très complexe. Bato ebele bakombo etangami na kati. Fabrigas lelo amemi charge oyo ntango mosusu azalaki mpena ya ye te. Bato ebele, en tout cas toyebi ki atraverse un moment très très difficile, mais touche ami na carrière na ye. Okotanga na biso ta mwa kombo moto yango te? Du coup nga tozalaki biso to na hôtel, biso to presque, nga azalaki na chambre na nga ntango tokendaki kili. Wana bwana na Lyon? Wana to na Lyon, nga ali chef d'orchestre ya tokomi mokili. Ah, ouais. D'accord. Balongolaki Francesco nano? Non, bon, biso kuna tozalaka nango baméthode. Kolongola eza mwa trop dire. Bapemisaki. Tosalaka eloko ya ndamti mwa etie mwa pion mwa boye. Kolongola, c'est trop dire. Francesco toti wana master na nga, donc guerrier combattant ezalaki. Tant tokomi, alaki chef d'orchestre. Du coup badanseuse bazalaki na chambre na bango, biso tokoma chambre na biso. Du coup donc yo ekomaki toyoka vaguement ke badanseuse bakimi. Danseuse bakimi, bakimi ndeni olia na mado, tout ça là. Concert eraté déjà, badanseuse bakimi. Bato baya kotala bamusicien, baotya makambo motu nde eza na bandundu eza so te. Bon, ozwa bino bango, batie bino na bis Kinshasa. Tala sikoke bato baoloba nanga baka pembeni na prise yango. Naloba eloko moko, maestro Fabrigas, Nzambe apambola ye. Omoni oyo nafandi na poto boye, ekolisinga makambo ebele. Maestro azala na dage, balobaka kenge nga naza leader na bino, bamaster na nga baa bamusicien te. Motu loko oyoka eza nde nga. En fait tobandaki mpo eza banda kosa biso bongo depuis, mais tobanda komona yango ndire kaka oloba donc soso makambo basolo depuis toza na Kinshasa, parce que aa na vision bania komona de loin. Abiki so oza na likambo, osoli na nga, toluki manager na ngai Joskin Kansongo, assistant de l'homme, napesi bango te na Paris, to oluki CG na biso Yves Mbuyulu, osololi message wana ekokoma epa na nga. Tellement tomonaka deya bato ya prise bayaka, bayaka na prêtre ntango baobeto na virus, oza mpe moto faible, okosili. Omoni, parce que pour le moment nakomi na esprit moko na maturité moko boyebi ke patron na nga nasalaka nde na ye soki problème. Nakomonaka mba moko ye. Alors ntango baye koyebisa mama bongo? Ntango badanse baya kokima, tokomi na mwa oyebi kaka moto na moto ngo otalaka. Déséquilibre ekoti. Eleki lobi nango, après mikolo, après 2 jours, so brassard akimi. Okima. Un tas de choses azalaki na virus. Yo tant que chef, obona kosola nini na bato batikalaki na yo? En fait, tokomaki déjà na déséquilibre, tokomobalanse toesanoki nde oza boye wana mikolo ya kotanga bamasa nde bakimikimi boye bino ndule ya sote tiango na avion kini et puis mpo boya lisusu awa ekoma problème. Ekomi problème. Ouais. Ozomona virus, la virus wana elekaki trop, tellement, tellement tozangaka koyoka prise makambo wana koyebisa biso la longue banda na kini kende. Soki likambo boyokaka nga, bokoyokaka bamaster na nga te. En fait, mpo na yango mpe kosala ke esalama oyo nyonso elekaki. Mais ntango natali sikoyo kaka basala kimi na bamaster na nga mosusu, tolaki na bango, tonosola bango mpe bakomela na baide ya mabe. Baoyo biso mpena ke clairement. Bayelanga mpena boye: ah, kende oyebika yo ndako, yo abatteur, yo instrumentiste, yobwaka bato te, yo liko ozongela kaka bavino wana ya bakinshasa, otola kaka bato ba 30 bal, ba 20 bal mpona bacarburant. E tala vi na yo. Ah, nata sikoyo bamise na biso moko mpe nano te, tellement bato batiaki bango na makambo bango mpe ezali na 12 ya kolongwa bango ozongi yango. Sikoyo ngai teke nga chef elekaki, charge elekaki, bapele mosusu baobenga nga na bayebi te banimero nini otua yo tusu nayebi yango te, tellement nayokaka prise te na makambo oyo ayebisaka biso depuis kini naomonike na bimamaka na basentiment. Mais volonté na nga moko, je peux pas rester à l'Europe. Nazalaki na idée wana même pas. Soki otikala na peut-être mpona influence ya bato. Influence. De yo moko otikala jamais. Jamais. D'accord. Ntango bokimi na nsima, concert ebetami na bacondition toyebi, parce que Fabregas asalaki quand même de son mieux pour que concert wana ezala. Bino bozalaki lisusu te, bobendanaki, botikali na poto. Est ce que bozwaki bamenace na part ya bato oyo ou entourage ya Fabregas Maestro? Bakomi koluka bino bakanga bino, bakomi koluka bino bamenace bino? Réalité ezalaki nini bona kovivre ntango bino bokimi déjà? Réalité ezalaki, maestro Fabregas, nayebi ke azalaki na choc par rapport ya baélément na ye, mais atikala jamais kotinda bato bamenace motu to bakanga motu to bato nde kuta banda kokutana na biso, bakobenga prise atakutani kende place moko boye, président, otika bango. Otika bango wana bamisia na nga bamemami kaka, bayebi nde te, otika bango. Donc tokutana mpenza na bato na bango mpenza waki bamoni nga, namoni bango te. Babengi prêtre maestro, tokutana kuta te, tokende ndeni te wana, babana bayebi nde te, tika bango. En fait, menace mpena tikala kozwa menace te, tozalaki très à l'aise. Mais kote oza lokola oza musicien, ozalaka à l'aise te. D'accord. Finalement, groupe ezongi Kinshasa na effectif oyo bazongaki, bino botikali, boye kosala Villa Nova University. Fondateur ya groupe wana eza nani? Leader ezalaki nani? En fait, biso tosalaki Villa Nova Université pp. Biso ezalaki ambition na biso, ezalaki lokola totikali na poto, toza bamusicien, tokokanga maboko te. Ah papa, lokola bato bazolobaka tosala soki nini soki nini, tosala mo eloko moko boye elakisaka toza bamusicien. Tobanda projet na biso, ni producteur, ni mutu, ni kombo soki. Bozalaka bino to botikala na poto to yo na nani? En fait, et puis nga na makambo wana, bamaster babengaka nga lokola neti naya, lokola naza batteur générique moko eza awa, il faut obetango. Wana ya bengo phrase? Wana master nano phrase, moto abengaka nga, nayebi akutu ezaka kuna ya nabeta vite fait, après naleki. Après na ye ekomi ke ah, ye faut tobeta générique moko boye esalaka bien, elakisaka totikalaki te, tofukanga maboko te, tobandi projet na biso. Mona bi ah papa, mais soki kozala boye eza nango problème te, mais cri wana oyo ozobwaka wana ya ndele ndoba wana, tu peux aussi changer. Ezali cri oyo ozobwaka ngo na village. Moi lelo soki tokomi na bamboka oyo, eza grâce à maestro Fabregas, eza bafamille na biso te, malgré baboulot na biso, boulot na biso, oui, bon, bato batravaillera mpe bien baa na Afrique, mais tozala mpe opportunité wana na bango mikili te. Mais biso na opportunité oyo toye nango, moto oyo amonisi biso mboka oyo, il faut te respecter premièrement, malgré daa tosali mabe ya kotikala, tokochoke lisusu te. Bon bamasta na biso non ye wana cri na nga du coup biloko moko ya nanananana machin, ok, pas de souci. Après bobeti matakilo. Nabeti générique na studio comme d'hab, yango naza instrumentiste. Nabeti bapercussion na nga, esili nango. Nga nazalaki na nga na Lyon, ezongi na nga Lyon. Après mikolo ekomaki, oh non, batetele fo baproduire kingani kingani. Ah, batetele baproduire, baproduire ke nini? Oh non, baproduire, bakosala boye, bakosala boye, bakozongisa boye. Nalobi ok, problème te. Eyo okoma ntango moko boye, bato moko baproduire, bakomi kokende na biso ndire na guerre na patron na biso. Bakotinda bino bofingaka. Ndika ezalaka soki yo patron na biso bosololaka na ye te, oyebi ke na nsima na biso otelema wana otindika biso, esala ndeti ke biso tokomi komanke patron na biso respect. Non, c'est pas ça. Nga moko na bi tokosala makambo te. Bato wana bazoloba bazo tosala bongo mpo toyeba bango, eza grâce à Maestro Fabregas. Comprendre succès, ata omela mai, faut banzaka mpe succès. Lelo tokomi na mboka oyo ya grâce à Maestro, mpo toyeba bango eza grâce à Maestro Fabregas. Mpo na nga nakozala so na bino te na bafrère oyo na démission. Très bien, odémissionné, ofanda na poto. Tika nanga bi te te te, okope nanga ti. Na poto, est ce que Kenien abandaki kolala libanda na poto? Est ce que Kenien akomaki kosouffrir? Betela biso na lisolo ya condition de vie na yo na poto. Vie nini obandaki komela na poto? Déjà, tout d'abord, napesi bato tu mbote na mikili baoyo bazalaki na nga bien, balandri ya roba, badodo kokoti, bandawa kolider, banunu dembika wana, baza bavie oyo tozalaki na bango na mikili, balandri ya roba, garçon Paris, papi Masombo, business de Paris. En fait, nazalaki prese, asalaka déjà bande ya bastar nde nazalaki déjà connu. Kolonga Afrique koya Europe, nakolala libanda comment? Bana omene vi nini kuna? En fait, nga nazalaki chez nga. Ah bon? Nazalaki chez nga. Premièrement, soki poto, lokola tolukaka ozala na protection, premièrement balakisaka bato fosala nini, fo obwaka ngunda. Ngunda nayaka no, premièrement ezalaka mabe te. Po protéger yo nanu. Protéger nanu, otie baprinte na France. France eyebi yo, eyebi ke moto tel aza boye, moto tel aza boye. Okokuta mpe na problème moko boye, oyebi ke oza déjà enregistré na kati ya France. Ndenge apesaka ndako, apesa palin, ozala epa na yo na bime. Pourquoi nasalaki bongo? Mpona kokima, mpona kokima makambo mosusu ya mike mike ezala kofanda epa motu eza moni toza bastar. Faut koluka ozala na coin na yo omiprotéger. Nasalaki bongo, nazalaki chez nga, nazalaka très à l'aise. Nazalaka na Paris, nazalaka na Lyon, nakendaka na Bruxelles, naza très à l'aise, nazalaki chez nga. Bana kovivre normalement? Tranquille. Pas souffrance te, eloko te? Souffrance nde nini? Soki souffrance siko nayebi te ndenge so souffrance. Nakota boutique ya Dolce, nakotaka na boutique ya Nike, nakota na boutique ya Adidas, souffrance nasunga yango ndenge ezo na souffrance. Okota na boutique ya Adidas ndenge kuna bateka biloko etekama prix epuis na euro, epuis nasomba bilanga na solde te, likolo nango. Bino ozwa mbongo wapi? Nosala mosala nini? Koteka yo? Non, nga osala kayo te na mikili. Bino ozwa mbongo wapi? En fait, bato bakomprana te, bakanisa neti mo ya kayo wana, bato bango omona ngo ndenge eloko mabe. Non, kayo eza mosala. Te, mosala via moto ya mosala ti. Mosala kayo, nga soki mosala ezali musique, soki nabeta musique yango wapi? Kuta longo te. Tellement maestro asala biso bastar, ye aza guide, biso bana na ye toza wana na nsima na ye, na nsima na ye nde bato bayaki kodécouvrir ke Kenya na monda moko aza wana. Soki mobeta générique moko, ifo baye. Esalaki ke à travers bavie na biso mpe tokuta kuna na mikili, Jimi Mbonda ya Nkiwe apesi ye mbote, bavie bafongoli biso mpe moka nzela mpo babiki aleki aye aluka mpe ndenge ya kolia, ndenge ya kozala ndenge ya nsima. Vie nabetelaki bamindele na bastudio, baconcert nabeti, nasala ba 8000 personnes, 10 000 personnes, mindele baoganga. En fait, na travers ba grand frère mosusu oyo nakutaki kuna, balakisa biso mpe mwa nzela. Ah te, cope moko eza, ah yo obetela mondele moko na studio, nabeteli, nasini, nazwi hero na nga. Yango osala ke nakuta Nike, nakuta Adidas, nakuta Puma. Donc c'était comme ça. Alors ovandi kaka boye, bon, on dirait olalaki. Oui. Mais ezalaki pongi ya moi, olali bu bandi olota maestro, oloti Fabrigas, oloti Fabrigas, oloti Fabrigas. Oyebi te, il faut nazongela mwana mobali oyo. Ndoto yango ezalaki ya une heure de temps, ezalaki ya une minute, ya combien de minutes? Ndoto wana olotaki wana mpo ovandela na mikili, okoma obetela no mindele, okoma osala no makambo mobo ya bien. Idée ya kozongela Fabrigas, okutana na ye, ozwaki yango wapi? Nani apesaki conseil wana? Oui, premièrement, nalala mpena pongi sikoyo nalamuki, nalala. Olalaka? Et puis makambo to elekaki, ntango monaka na ya olala wana ndoto yango mena olali, soki otali onga te. Na poto? Otali, nga nakozala ndeni, bamasta babeta na États-Unis, nga naza na ndeni. Sutuki. Nalamuki te na bilene, bandi badémarche na nga, nga moko tellement maestro Fabrigas aza poids, aza lourd na éducation oyo alakisa biso. Nafuna banda koleka no na ba assistant na ye, bamanager na ye, na banda kobongisa cc mpona eya kokomela ye, mpo etianga ke en contact na prêtre, mpo nde esalaki bongo, na blessaki bavillageois, bablessaki prêtre. Nde nango bana badémarche na nga, naluki CGF Mbuyulu, naluki assistant de l'homme Joski Kantsongo, nayebisi: non, en tout cas toza bato, tolandaki bato bamema biso na nzela mosusu, mais nga moko natalaki, naza musicien, carrière na nga eza musique, bolimbisanga na oyo elekaki, na nakosa nasola na prêtre, na s'excuse na oyo nyonso elekaki, na nakosa na regarde groupe na nga. Ezalaki facile te mpo bandima ngo, babi jamais mutu na kokima na poto. Na terme na biso bacongolais, bango balingaka boye, kokima na poto ezalaki mwa mpasi mpo moto azonga lisusu. Et du coup, tellement Jussi Kantouma, c'est stade de l'homme, azalaka vraiment sage, na CG Yves Mboyu ya Harmonie Masamba, bamekaki kokomisela mpe prêtre ke tala boye posa bino wana, prama bana na nga tikona baba lifanto, nayebi ke babimaka ye kaka. Le problème ezaki faut asala, asolaka na bavillageois, bakobwaka ye te, bakotika ye te, bakomini kaka. Nde nayaki koleka epa confrère nanga mingi Niema, napesi mbote na Paris, papa Ngelingeli. Nayosola na bavillageois, ntango nasoli na bavillageois, bavillageois bafongoleli nga motema, bapardonnaki ngai. En tout cas, mpo na nga ezalaki grande chose, ezalaki plaisir mpo na nga kosola so na bavillageois, ndenge balimbisaki nga. En fait, ezalaki facile te mpo bandimaki na kozonga. Nazalaki na poto, esuki ke na kozonga mingi, ayebisi nga: ah, oza solo? Nga bi oui, na kozonga, il faut que je rentre au bled pour continuer mes affaires. Après oyekutana na Fabrigas maestro, tomonaki baimage. Nakozwa prise na téléphone, tokomi mpe kosolola. Nabi: prêtre, yo oza patron na biso, mpo tozala oyo toza, eza grâce na yo, toza bana, tokomaki nzela na koyoka bato, mais sikoyo conscience na nga take musicien na na talent na na vision, nakoboma carrière na nga te. Nalobi te ke mikili eza mabe, mikili eza kitoko, mikili, mikili nyonso kitoko. Sikoyo bato oyo mpe baa na kati ya poto, baa na misala na bango déjà, basalaka, babanke baali, baarchitecte baali, bamusicien mpe bazali. Bazali. Ozomona lelo mboka na biso oyo Congo, tomosala ndeti tonéglige yango mpona koloba ndeti soi-disant kinganiki soki boye. Non, mboka oyo Congo ebimisa bagrand star lokola baigwe de la forêt, baza bacongolais, basultan JB Mpiana, baza bacongolais, bakofi Olomide. Boye te alors. Baza bamboka oyo, badaju, bagims. Sikoyo ntango toke libanda mpe toke koreprésente kaka RDC. Alors tokende mwa mbango, kende na mbonda. Lelo okuti, omoni Fabrigas, bosololi, avalide yo ozonga Villa Nova, mais à une seule condition: ozonga Kinshasa. Esali ndeni bokutana bana mai mosusu, po tomoni au-delà ya Kenya na mbondo, omoni basiste bazongi, mwa bato ebele ebele pembe na Fabrigas, bango mpe bakosala lokola yo. To bango batikali kuna. En fait, mpona nga, wana na collègue na nga, mpona nga nakolobaki ntango tondokima moto, moto alokima na ndenge na ye. Tokonde na ndenge na ye. Donc so mpe nga nazwi likanisi kozonga na ndenge na nga. Donc nga natali vision na nga. Osolola motu te? Tozalaki na bamaster, tobetaki concert na Paris. Nasi baimage eza wana. Paris ezalaki tombe na Noisy le Sec, na bokasi ya MK Prod. Napesi ye mbote, Mathieu Kamani, MK Prod, Mathieu Kamani na poto. Napesi ye mbote na bokasi na ye. Yango esalaki maestro abetaki lisusu le 26, vendredi euti koleka. Abetaki lisusu wana na bokasi ya toujours ya MK Prod. Napesi ye bambote. Donc le vendredi oyo okoma ya Kinshasa? Vendredi oyo nakoma eki, maestro aprestaki na poko nango. Sikoyo ndenge nayeba, ti ozosomba billet, ti ozolukanga bavalise na yo na mokanda na poche to ndeni? Lelo mwana alobaka, lelo toyebaka mikanda kaka ntango tokie poto. Premièrement, ntango tosalaka boulot, ntango tolukaka misala yango, tozalaka na eda mokanda te. Yesu akomi deya kuna ti. Problème te. Nde nini olemba na ocomprendre ke naza musicien, mpo kaka musique, mokanda ou pas ou pas, mokanda na ye permettre kaka ke po kendaka mikili, ozonga kozwaka visa te. Po maestro Fabregas mpe ye moko aza nango. Problème te. Bastar totangi ya bapapa chéri, baquadra koraman, bale roi de la forêt, baa nango ya miziki. Ye mpe occasion yango wana, fallait profiter. Ozwa te nga natiki miziki to nakomi maboko bakati. To retenir nini? Ozwi te, ozwi te. Omoni kote naza, kote naza, okande kouta poto na ndenge na Afrique na mosala oyo osala. Kenya, ozwi mokanda to te? Premièrement, nakendaki nanu te mpona makambo wana ya mokanda. Nakeyaki koyeba yango sur place ke balukaka mokanda soki nazongaka. Mais lelo opose nga question te ke mokanda. Ntango opose nga question oyo, mpo nazwaki mwa ntango ofanda, ndenge kosalaka nayebaki bazwaka mokanda oyaka kini ozongaka. Nde naza koso na biso ke dans 3 mois naozonga poto, naza mokanda te, ecompliqué yo. Ecompliqué nga makasi. Nayebi te kosala ndeni po visa déjà expiré, je pense. Visa nanga expiré, oui. Nakendaki na entrée na sortie, so nasali démarche nanga kani nasali na poto mpona so nasali yango mpe bien, nakozonga nanga mikili. Tozo poursuivre mission. Napesi mbote na sponsor na biso, ozomona oyo, Fabrice, comme Fabrice Guitanvu. Fabrice Guitanvu. Eh, parking ya Badjogo deux fois te. Deux fois te. Puis napesi mbote na profite, napesa mbote na Chancel Mbemba Demi. Eh, wana mutu na ngai Chancel Mbemba Demi die. Nzamba ndambu. Donc Junior Malaïsa, deux fois te, toujours fort. Sikoyo Demi die mpe aolanda émission on apesi. Depuis yazosala fierté na biso na Marseille. Tala lelo aza congolais. Olympique de Marseille endimi titulaire à vie, esali bien. Sikoyo ntango okomi, ntango ozwi vol, okiti na Kinshasa, bato basala bacommentaire. Na otanga eloko commentaire na soki tosala commentaire nga na yo. Ndeko moko akomi awa, na otanga nkombo neti akomi, ayebi Fabrigas bien te, ata voyage ya Kasangulu akokende lisusu te. Oyomba réponse na yo. Ya mibale akomi, ya mibale akomi: kisi ya Fabrigas eza makasi, eza makasi mpenza na famille ya Kenien. Famille na ye mpe ekoti makambo oyo. Troisième motu: franchement, respect na bandoki ya famille na bino, nabangi bango vraiment. Retiens que oza susu na confiance te chez Fabro. To soki na wana na bandeli ya liboso, ayebi Fabrigas bien te, ata voyage ya Kazangulu akokende lisusu te. Problème te, ye moto ayebi prise bien. Sikoyo nga na répondre neti nde nape bango te, place ayomba message na ye. Ye moto ayebi prise bien, tant mieux. Donc risque nyonso ozoki sauter na fenêtre ye kaka boye. Kosauter na fenêtre nde? Na Lyon, na Lyon. Sauter na fenêtre na poto, et puis poto yaka na prince yaka makadam na makadam, o risque olongo na deux niveau, sauter, obuka na bambanga ya makolo, tosala wana eza nango bainternet, tout ça. Moto asauta na fenêtre awala te. Yisutaka te mpo babi yo mpena nde osala succès, kokima na yo ezalaka somo na bavoice bima banini. Bon, voice? Oui, ya Kenya. Nga voice? Yo osala voice te, osola na motu banini, na longo na nga mpasi eleki banini, tozwi rien. Voice ya nga kende naloba mama ndenge. Eza na internet. Ah, koluka ngo esa bien so nga naloba ye mama mwa ndenge wana. Soki totieli yango kosala ndenge. Esa bien. Na ondimaki oza oza mpena moto ya verite. Donc nga nakosala makambo. Na wana poso otiela nga voix na nga naloba mama ndenge moko. Kisi ya Fabregas eza makasi mpenza. Na famille ya Kenien, famille na ye mpe ekoti makambo oyo. En fait, donc kisi ebendi yo. En fait, eloko ba congolais baolembaka nango bango babosanaka nzambe aza omoni hmm. omona ti nganga apesaka bato kisi c'est-à-dire mpe simba biso totalelaka nani nzambe peut-être ekosimba lelo somo babosanaka nzambe aza envie bango otyaka ke nganga se yebisa deja bongo non en fait déjà bato elobamaka nganga kutu na ye bongo nganga ayebi ke souffle de vie oza nango euti epa nzambe mais aopesa kisi ozomona en fait côté bato bazali nga nako condamne bango te baza bafan côté bazali balingaka bango mpe miziki bayebi nde te premièrement mpo na nga eza na bamanque ya respect kozwa famille ya moto kokotisa ngo na makambo ya miziki oyo eza bongo te premièrement ntango naosala makambo na nga miziki famille na nga ekontaka teke na kokende poto famille na nga eyebaki teke na kozala kenye na mbonda eyeba makambo wana te mais lelo bato baozwa bafamille ya bato baosalir yango mpona bamanka barespect eza propre te famille na ngai na makambo ya miziki ndeko moko akomi awa villa nova pour la vie un vrai soldat soyez le bienvenu mon frère merci beaucoup merci beaucoup omoni nga naza villageois place na ali ntango tokenda koluka mosala na entreprise hmm. toyebaka nanu te ke est ce que nakokoma lobi pdg to hmm. nakokoma cadre hmm. toyaka koluka baboulot na entreprise toyebaka te ke nakomata avion nde nakokende poto ebele mpe na tobeti na bango tokoti yango na live musique ti lelo no bake poto te yango bandike famille na bango bashor en fait elingi elakisa ke ntango toyaka koluka no boulot premièrement toyaka na ide nayebana hmm. bayebanga mpo nazwa moyen ya kolia naluka moyen ya kovivre bapoto bavoyage nyonso neyaka na nsima de to retenir awa mpo tolongo na dossier oyo kenya tozala dossier mosusu hmm. to retenir kotie no garde fou moko te oyo ekozongisa olobi na poto donc itali yo te yo mpo na yo na motu miziki nanu villanova fabrigas Eh, Franck Stemay, yo ozala ozalaka pene ntelo nozala oyebi mpe ke eloko oyo esalaki ezongisa nango kende kaka mikili etaka eloko ezongisa ekini ya flèche aller na flèche ya retour nduli miziki kaka en fait bakongole baolema na comprendre ndenge ke nakendaki kuna kesango nazongi kaka mpona sala musique en tout cas bon en fait nga nakonele bango te mpo eza na moto ya liboso na cope yango na congo hmm. en fait na moto moko na mérité quand même courant bango bacomprendre mpe ke na ndule 12 ezalaka nkanda okimaki wa déjà okataki singa moko boye ya confiance mpo ezonga il faut batya lizita donc sika donc place yango ebano revese lizita wana ebano omonana chaque fois okati déjà confiance Singa ebenda na mais ekatanaka te. Hmm. Pourquoi balobaka yango? Singa famille ebendaka mais ekatanaka te. Hmm. Pourquoi balobaka yango? Hmm. Eza nini? Omoni na kolobela oyo moko boye. Euh, question to poser mais nini? Question na poser pour avoir ba garde-fou ozwi. Okozonga poto nde Je suis d'ailleurs expliquer que à travers la musique, yango ezongisaka so mikili nakendaki poto te mpo natikala na poto nakendaki mpona servir groupe nasala mosala apo ozwaki décision mosusu décision mosusu eyaki koya makambo oyo bato batyaki biso na motu ezalaki volonté na nga te premièrement naloba mpo na nga naosamba mpo na nga mais nayebi mitema ya bamasta na nga te ezalaki volonté na nga te ya kotikala epuis oza motu baokimiso nomona olela ah te bozongisa nga te tobimi deya tokende te nabisi te bozongisa nga bozongisa nga en fait ezalaki volonté na nga te omoni hmm. lelo bato baoleka na batele baosalir maestro na bato wana tellement baza ba ignorant okokondane ignorant te mpo ignorant aza moto ayebi te fo olakisa ye hmm. siko ntango bato baleki na batele balobi baministre bakimi lelo mpe ntango baministre bazongi omoni teke tokopesa bango misala basokola mai soki bazalaka na baparfum to te basomba ata ya gambera bapompe baleki balobi balaka mwa ndenge obeke baministre bazongi. Parce que toyebi te ke bato mosusu basalelaka biso bapromo gauche à droite wana toyebi te, mais ok, bazalaka. Eloko oyo il faut natuna yango: est ce que osalaki analyse que bagroupe ebele oyo ezalaka, parce que bino en principe nombre bokendaki Europe na nombre ezongaki, nombre etikalaki na Poto ezalaki eleki ebele quelque part sur le plan administratif, eza déjà mwa kokoso côté wana, mwa bapa confiance na administration ya Union européenne. Groupe eke États-Unis na quelque bato kuna lisusu, bamosusu batikali. Ntango ozoloba ke kaka mosala oyo ememai nga Poto, yango mpe soki ekozongisa nga na Poto, mais groupe yango moko déjà tokocomprendre ke na badépart bino bosali, bobomi déjà image ya groupe vis-à-vis ya bandeko bapesaka bavisa. Orefusaki côté wana te, Kenya? Soki ezalaki mpona bongo koboma image ya bavisa, premièrement, vague oyo oyo totikalaki na Poto, ntango maestro Fabregas azongi Kini, il fallait bapimele visa ti akende state nini, akende États-Unis, auti France, bamiso batikali na France, aye akoti bapasseport, azwi visa nde pakini États-Unis. C'est pas ça ndenge bato baolemba na comprendre ke ndenge nini nakozonga emama, ndenge oyo ekoma nazo. En fait, naza lokwa lelo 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 boye, kanga data lelo, nakozala guide ya makambo oyo nasali na mboka. Obomasa mosusu batikali no baotonga yo no ye. Biso awa tozwi bachéri, biso awa toza bien na ndenge bombi biso bien, tozwi bamare banini. Mais Kenien, on dirait oluki, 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 obundanaki, esimbelaki yo te kote wana. Mpona bango bato esimbeli bango, bango chance na bango, place bazali. Nga toza na vision moko te. Vision na bango soki bazala na Poto, bazala na bamomi tamie. Nga vision na ngai eza kende, il faut lelo nde tomonaka basalela velwambo stati na victoire. Vision na ngai ezalaka un jour, ntango nakozala te en vie, misala na ngai nasalaki, basalela nga mpe stati moko quelque part ke batela moko boye asalaka na époque, badanse asalaka baboye, bakanisaka nga mpe makambo asalaka ya bien. Biso tout wana vision moko te. Soki mpona bango eza vision na bango bongo, bamoni Poto bongo, fale totika nde totikalaki biso tout parmi bazala na bamomi, basala makambo na bango. Mais mpo na nga, nayebi ke carrière na nga nde nakutaki nango bien bongo, epromettre nga lobi. Merci, il s'appelle Kenyen Nambunda, l'artiste est sur ce plateau, mesdames et messieurs, de l'émission Face à Franck. Merci à vous tous qui nous suivez donc à travers le monde. Merci à Gilo Okula Oumande pour le soutien. Donc nous sommes très heureux. Merci également au boss Djonga Okula. Merci pour tout, monsieur le président Spero, Spero Sole et Magisel Matota. Grand merci également à celui qu'on appelle Alain Dinamo, l'homme aux agréable Bogart na poche. Il y a Maman Janissa Mbakondi, je n'oublierai pas bien sûr de penser à Dekos Mukoko. Merci beaucoup. Et puis le président Adonis Ngambani Mbambi. Il y a Julie Kintima, merci pour tout. Bandeko, tout à travers le monde, je pense à Mersiko, la première dame de Lausanne, et papa Nabisoko Belisha, papa Rich, on dit Louawa, un enfant pas comme les autres. Ah, bon, ouais. Ah, mais ça, yo. Ah, un enfant pas comme les autres. C'est très belle chanson. Master na Jonathan Likompa, paix à son âme. Paix à son âme. Asalela ye, en tout cas, Gilles Ketima ya président Adonis Ngambani. Adonis Ngambani, napesi bango te place ali. En tout cas, une très belle chanson oyo master na ngai Jonathan Likompa ote kotika biso, akomaki. En tout cas, nasepelaka na libanga wana makasi. Kanisela mpe Diezola. Diezola. Moto moko vrai bien. Ah non, bango tozalaki na bango na bagi basket. Deux continents. Deux continents tozalaki na bango mpena wana. So baluki boye na Mbutalombi, Mbutalombi kutana wana, baluki boye na Château Rouge, bamere to Château Rouge, napesi bango bango te. En fait, ezalaki vraiment ambiance, ezalaki vraiment bien. Tozalaki na bagrand frère, ezalaki vraiment bien, bien, bien. Puis vie na biso Jonga Okula. Jonga Okula. En tout cas, ye mpena aza wana mpona bamusicien. Ntango okende mpe bulu, oyebi ke mo eloko yali otanga kote wana mpona nalala te. Si, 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 si. En tout cas, idée wana ya vie Jonga Okula ata eza idée moko bien mpona bamusicien oyo batravaillaka wana, vraiment eza bien. Omoni, donc biso tozaka bamusicien, tozaka bamusicien. Tika maçon atonga palais, tika plombier asala mosala pont. Tika journaliste bopesa biso eh, makambo ya bien na média mpo bino boedikaka masse. Mais lelo tozomona mpe na ba bino kaka bandeko na bino mosusu bakomi kosalir bino, c'est pas propre. Bakobongisa, bakobongisa ntango bomona tokosala bien boye, bango bakosala mpe kaka bien. Ya Djudjongo Ndaimene, la terre avantageuse, merci pour tous les soutiens. Nakobosana te awa na Kinshasa, le vieux Gabi Yakaboué na Paulin Wanga immortel, sans oublier donc Kams Schengen et Alfred Schengen, bambote na bino yango wana. Aujourd'hui, Fabregas Maestro au centre de l'actualité, polémique. Tozomona mumpe Fabregas ya mumpe na Fabregas ya lelo. Bato balingaka bamaestro, bavillageois tout comme banon villageois, bazocomprendre lisusu ye te. Pourquoi Fabregas lelo tozomona ça tire de partout? Balobi lokola aza ya kokita selon certaines langues, yango azoluka polémique na Wata, azoluka polémique na Fabregas, pardon, na Fali, azoluka polémique na Babina File, azoluka polémique na bato ebele ebele wana. Oréagir ndenge nini, kende na mbonda? Non, nga nayebi ke bon, biso bacongolais to moto na moto azalaka na ndenge nazwaka makambo. Maestro Fabregas aza, omoni lelo soki toza na bato lokola maestro Fabregas na mboka, omoni papa Teyo na mama Elisa babotela biso mwana moko aza tellement sage. Lelo vérité na biso ya bacongolais ekomi mabe. Congolais tolingi tovivre na kokosama autant d'années, pourquoi? Soki moto alingi na télé, alobi mwa vérité ya mokie, éclaircir bacongolais où est le mal? Atake nani? Alobi mabe ke nini na bainterview na ye oyo asali? Alobi nini na mabe? Par rapport ya Héritier, bazomona neti koloba ke non, orchestre moko répétaka na chantier, chantier ya bato ya maître Kazi. Mais biloko wana toyebi, Héritier moto arépétaka na chantier ya maître Kazi, eza mpe nano chantier, eza mpe lopango ya maître Kazi. Pourquoi Fabregas fa aloba mango aloba ngo na répétition oyo yo mpo ozalaki na poto? En tout cas, nga na mi place te ya koraisonner makambo ya baboye. Nga mpona nga ezaka plaisir mpona bavillageois nde nde bayambaki nga bien, nde nazongai nanga bien. Tota mpona nga mvula nga eza bongo. Donc mpona nga bavillageois bayambaki nga bien. Maestro Fabregas afungoleli nga nzela. Maestro Fabregas aza papa oyo asalaka baleader. Omoi lelo na génération ya lelo, ye aza guide ko. Donc ye aza guide bongo, nga mpe mwana nde na guide ya génération ya babater to ya mboka lelo. Nayebi ke bavie na biso balimbonda basalaki banzela bien, bazulu ngonda. Lelo totalaka bato, tozomona bakakole sebondo ya machine, tozomona bakomparaka bango na baseke maniata. Parce que lelo soki otali makambo ndenge ekendelake maestro génération na pole, soki otali tomonake BCBG, Wenge mosiki baza kosala ndenge moko boye. Otala biloko ozongi, botali, bomoni boye ke grand prêtre Jésus de Nice Ferre Gola, moto ya yambo le padre, okende otali boye grand prêtre Fally Ipupa. En fait, badébat wana yango esalaka mpe ke eyaka mpe ezalaka mpe etombolaka mpe mwa culture ya ndenge ya kini. Parce que lelo soki otali maestro ana conquérant te, yango tobenge guide suprême nde singa mpe lelo kende na mbonda na conquérant te na mboka lelo. Merci Kenye, tokomochite déjà. Lelo village nini na bamusicien, bachanteur oyo balongwa, ezala balaéticien to bavillageois oyo baza so na groupe te, oyo nani azodéfendre mpena maestro bien libanda? Nini naki question na bien te. Bamusicien oyo balongwa epai na bino na Villa Nova, nani azodéfendre patron na bino bien? Na bamusicien basala nini? Oyo balongwa, oyo basala carrière na bango libanda, nani azodéfendre maestro bien? Bon, wana osi mikili. Te, yo oyo ozoyoka mikili mpe internet ekomati. Et puis nga na mikili nde nazalaki wana, nazalaki pena, nazalaki pena concentré na bapercussion na nga avec bacours na nga bamindele, tout ça. Nazalaki concentré et puis nayebaki nazonga village, il faut naya na bapercussion ya sika, bamayo ketchup oyo nana bambonda moko boye ya sika. Lelo Tolo yango na service yango awa. Lelo ntango olanga batere international eza pamba te, parce que nasalaki banzela bien le nana bapercussion, bamayonnaise ketchup. Allez, Kenya, merci, salut. Nalobi te ke bavillageois baali baPatrick Mekanga, balai du maître peni botali ke mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai. Oyo batia mikili. Tranquille, lady maître napesi bango déplace, ali bavillageois baali badéfendre. Nani susu à part Patrick Beckham? Omoni soki oyebi bisika outi te, oyebi bape bisika okei te. Ndenge yo nzela outi. Yo mo nzela na owuti oyebi kozonga na oyeba te. Soki oyebi koto owuti te, okoyeba mpe koto okende te. Yango mpo na yo nani moto azodefendre kaka ya Patrick Beckham. En fait, ntango olobi lobo moto Beckham aza deja ensemble azorepresente ba villageois presque. Ozomona aza ye aza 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 ye tobenga ye l'œil du maître. Lisu na ye wana eza ya maître ezotala mpe contrôle azo tranquille. Allez, merci beaucoup Kenny Nambonda pour le passage. Tu vas très content. Merci beaucoup. Au Biso plateau à Liboso, il y a émission de l'équipe à Kinshasa. Merci beaucoup. C'est un grand honneur pour nous. Merci. Te remercier yo, Merci grand frère. te soutenir yo, Merci. mon kakosoa, carrière malamu et puis tout ça derrière. Ndako eza ndako na yo, quand tu veux, tu peux revenir. Merci beaucoup. Esengo na ngai eza kaka ke omona mpe bino na manka bino mpe mwa te omoni ke mosusu bato bakomprendre te ndenge nazongi. En fait, naya na baposa na nga kote naza non te nakomi te, il faut na améliorer ba travail, nakoma moni lelo boye nde nabetaka bambunda na nga bongo eya ebele bajeune mpe bainterprétaka nga. Mona moto mosusu bazalaki maître, moto mosusu azalaki yanke, mais ayekolaka quand même mbunda, peut-être abetaka mpe na église quelconque. Ozomona ezalaki à travers wana ntango azoka bapartition na ngai ya na bagénérique tout nabeta na mboka, akoma mpe komilore kolanda nga lobilobi mpe na nsima kolanda nga nde biso tobandaki koyoka bave na biso balimbonda. Tala lelo nde nandoyoka bave na biso balimbonda, bazulu mbonda, oncle na nga ngaba na mbonda, moto aforma nga, bavie na biso bajafrose le père. Ozomona, tala bato nga na nde oyoka parce que otala lelo na kote ememinga, omoni ke tozolongona mpe quand même makambo mabe mpe na mitu ya banoko misusu mpo omona ke culture eza eloko moko ya baventure te. Donc ozomona Le poto ekozala bénéfice mpo na musicien te. Te, po toza lokola bapays oyo bato bakendaka kokende kosala mosala. Ok, tomemaka nde culture ya mboka na biso. Oke oprésente yango kuna. Allez, merci beaucoup. Tosala eloba nini parce que lelo toyambi yo, baémission mosusu ekoya tokosala na yo eza nayebiki ya partir awa ekosala biso bien et puis père Kisni Mbonda à l'appui ekokenda biso vrai bien quoi. En tout cas, liloba mpo na ngai eza kaka ke tokutana le 2 na festival Caribou. Le 2 septembre. Le 2 oyo, le 2 septembre na festival Caribou et puis les 3 tokozala bongo na Fikine. Tokozala bongo na Fikine, tokotokisa yango na briki na bengisi bafami. Na Fabrigas Maestro ye moko. Na ye moko. Ye moko azoya quand? Ye moko le maître, les autres bakomaka le 30, azalaka na biso awa. Tokozala wana na Fikine, tokotokisa yango na briki loko totokisa Paris, totokisi Belgique, totokisi baétat mobimba ya États-Unis. Maestro aza wana kaka guide suprême. En fait, bato bamesana na komba guide suprême wana ekosala bango bien mpo ye lelo aza chemin ya génération ya lelo. Ozomona, donc les trois nabengisi bana Lemba nyonso, bana Matete oni mabele mame oni Britannique ne tombera jamais, nabengisi bana Lifolu, nabengisi bana Kisenso, nabengisi bana Mbanza, Lemba, Makala, Ngaba, Bumbu. Donc baya wana tosepela na bonne musique ya guide ya musique ya mboka na biso, Maestro Fabrigaz, papa Moelon. Tala lelo bolamba moelon na bula mbala ezolia bongo kaka baremorke ya bakoni na basaki ya bamakala. Donc voilà, donc tokutana wana trois na Fikine et puis le na festival festival oyo eza na tokobeta na festival Caribou, tozala bongo le 2 et puis le 3 na Fikine international de Kinshasa. Donc Karibu awa na Invest. Invest, tozala bongo le 2 et puis le 3 na Fikine international na Lemba. Nayebi ke nabengisi tous les master na nga Lemba, nayebi ke baoluka nga, nayebi ke tokokutana wana, tokosavoure, tokotokisa yango na briquet. Biso to bavillageois tomesana na kotokisa. Merci beaucoup. Voilà. Kenya na Monda. Quant à moi, pour terminer, napesi bambote na ngai ebele. Namoni bongo Nundu Mbika, grand frère propre Nundu Mbika, napesi bambote. Namoni bongo Junior Malaïsa, le jeune mystérieux, des fois te azotonga, azotonga kaka ye, dragon de la monnaie Serge Makila. Namoni bongo PDG Malunga Voka, arme fatale, bar moko ya propre eza wana na Matonge. PDG Malunga Voka, tokutanaka wana, topartageaka biso bavillageois. Puis nabosana bongo na namoni bongo na mosika eve na nga Willi de London, napesi bambote. PDG Maluma Voka déjà c'est bon et Serge Makila, dragon de la monnaie, totonga palais moko ya aluminium. Soko okoti kaka na na, na, na outi Victor oya mai ya kalamu koti wana omona pale moko ya aluminium eza wana ya dragon de la monnaie Serge Makila Dodo Kokoti pese bambote na Paris Dawaku na Paris namoni bongo Landry Aroba garçon Paris garçon Bani et Pablo King le grand déclara nabosani te lelo ofete anniversaire ya mare hmm. bajoyeux anniversaire na mare lelo nayebi ke champagne ekopela ya wili moshene koda mboka na mikili hmm, bokutanaki eza chef coutumier ya dijon ya wili moshene koda mboka en tout cas merci beaucoup mpona baconseil omoni lelo bavie baza ba icone ya makambo malamu baosala na pays hmm. okutani na vie apesi bino conseil malamu boza bamusicien idée okozwi mpona maki plaisir mpona otombola culture ya mboka koda mboka ya wili moshene merci beaucoup mpona conseil demi die demi die demi die chancel mbemba chancel mbemba euh, comme numéro 99 99 akolo électrique hmm. azokota azobima azo donc deux fois okite trésor mputu ya gaga nakosali te bambote face à ali et puis nakosukisa papi masombo business de paris hmm. namoni bongo Yannick Nampa toujours à côté nabosani te namoni bongo na mosika dawa colidaire na Paris et Dodo Kokoti nayebi ke toza toujours ensemble. Merci beaucoup Kenya. CG Mboulu ya Harmonie Massamba Joski Kanzongo assistant assistant de l'homme master nanga chemin yango nayebi ke tokokutana atotokisa na briquet Francesco Totti azobeta boum na limemia nyonso deux fois kote te jai na jina pmf namoni bongo na mosika nayebi ke villageois fonction de namoni bongo masta nanga roi de play ye tozalaka nde tout le temps na hmm. tokotaka kota nde tobimaka puis merci na yo beaucoup grand frère na opportunité le plaisir est partagé Kenya et puis plateau kitoko boye hmm. ya komona bato bazozwa image baza soin lokola yo moko donc hmm. en tout cas makambo ya boye soki ezosalama boye na mboka na biso ezotombola mpe kaka culture Donc, ça va bien. Merci beaucoup. Et puis, bon, bon week-end dans ma villageois, tout partout à Ali. Et puis, et là, ma villageoise, on a dit que les trois, on a les deux pour Toki Sanambriqué, les trois dans Fikine International, et puis les deux dans ouais. Hôtel Invest, dans festival, festival 50 ans de Caribou Variété. Caribou Variété, dans voilà. Variété, on a bon week-end na omba potongo ah mama songi songi yabi ka omaki ngo mato d'accord c'est ba mbote puis mami il est là ah sœur na biso sœur na biso lumière na biso bango nde bazo dike masse ya kozala intello lokola ba bino mhm. lokola ba ba bandeko misusu mpe balandaka bango ba misusu na bango interview baza vraiment ba intellectuel na mosala oyo parce que mosala oyo ezo dike masse merci beaucoup allez ça le finit bien sûr avec l'artiste Kenyan Nambonda Merci à vous, très chers amis fidèles internautes, pour la patience. Botali biso pendant autant de minutes aujourd'hui. Merci Nabino, merci également à nos abonnés. Vous qui tardez encore, abonnez-vous, n'attendez pas parce qu'il y a encore le meilleur à vous présenter ici à Africa Info. L'équipe technique rédactionnelle était là pour vous. Chaton Kolo, Randy Wali, Merveille Mampouya, mais aussi Dieu merci Mbadinga. Quant à moi, je vous dis au revoir et à très bientôt pour la suite. Ecole chrétienne Le Rocher deja bafongoli ba porte na bango po na ba inscription 2022-2023 na ba direction na bango nyonso. Ecole chrétienne Le Rocher ezali cadre agréable pe dynamique po na bon encadrement na bana na biso. Eza na section lokola crèche mpo na bana ya moins de 2 ans, maternelle de 3 à 5 ans et éducation de base de 6 à 13 ans na filière francophone mpe anglophone. Awa basalelaka programme national enrichi mpe amélioration na matériel didactique oyo esengeli. Eza parmi ba meilleures écoles na Afrique mobimba. Direction générale ezwami na commune ya Limete, 10e rue industrielle 22C. Nous sommes là euh, en partenariat avec le ministère français de l'Éducation qui a apprécié la qualité de notre enseignement et qui veut maintenant nous intégrer dans les écoles consulaires de la France. Notez bien, inscription eza ya ofele. Au niveau de, des inscriptions de la nouvelle année scolaire 2022-2023, la différence est que nos inscriptions sont totalement gratuites. Elles sont gratuites. Pourquoi Parce que Nous tenons à, ce que euh, tous les parents euh, et tous les enfants euh, accèdent normalement à la bonne éducation. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kianda Nkala, twende!